Oui, je m'appelle Maboko ya Nzambe, je m'appelle Maboko ya Nzambe, je m'appelle champion local Maboko ya Nzambe. Kaka ndenge na bino tosolaka mikolo nyonso na émission na biso Nous voulons savoir, émission erataka jamais na bandako na bino. Nayebi ya te, boza boza ya kosepela ya trop makasi mpo ntango bomoni ngai esali bino mwa nyomenyome. Me na boyi na ngai, bakatia nyonso ya Kinshasa mpe ya Kongo mobimba basangana, babeta ngai fimbo pia, nakufa na elamba mafudi, ebongo bakunda ngai na cercueil ya mokuse ya taille ya mwana 2 ans. Mpo na nini cercueil ya taille ya mwana 2 ans? Mpo ngai champion local nazalaka na molai te, nazalaka na mesure ya bana taille ya 2 ans. Mingi ya koloba eza te, kasi nalobi boye, nakopesa mwa kaka bambote 4, ebongo na banda émission. Bambote mosusu na nsima. Ndenge napesi vie nanga Prosper Bakine, le seul partenaire ya Nous voulons savoir, moto asunga champion local mwa bacaméra kitoko mpe matosi ya bien. Vieux Prosper Bakine, ntango nabi vieux Prosper Bakine, nabi tel père tel fille, Chanel Bakine, kasi Brinete Lonzoka mpe Mélanie, moninga ya Brinete Lonzoka. Kasi nalobi boye, président Abdon Etina, moto ya bato, président Abdon Etina, Veri Kitola, ono totelaki mafumbe. Kaka ndenge tolobaka na bande émission, na kobwaka mabanga mosusu na nsima. Yo olingaka bongo te na ye wapi? Bandeko, nani alobi ke Edingo azobela ye? Nani alobi Edingo azobela? Est-ce abeli? We me kasi toyokaki mpe lisusu vieux Di alobaki ke ye akotika kati te soki abundi nanu na ndeta ken te. Mpe na bosa teke balobi ke jubilé Edingo bientôt awa. Est-ce ekosalama to ekosalama te? Est-ce vieux Di atika bakisi na kamba to atika te? Lisolo ya lelo, lokola vieux Di aza te, tobaki tokende koluka mwana. Kasi nayebi nyonso boyebi ke azalaka na mwana na ye ya quartier, nkombo na ye Die Makidiba, mpe azalaka na mwana kasi na ye oyo boyebi, Viper Mukuma, moto ya bato. Donc lokola Die Makidiba aza na poto, Viper Mukuma nde azalaka na vieux tout le heure nyonso pembeni pembeni. Nde tobai toluka ye, totuna ye masolo ya vieux, est ce que eza ya solo to eza ya lokuta? Maître Viper, bonjour. Bonjour, champion local, journaliste international. Ah, maître Viper, yango kanda ngo ya nini yango lelo? Namoni bien misala bien bokoko ne ondie lelo ye na kanda. Eza pouvoir, pouvoir babotama nango ti. Eza na pouvoir ya makila, to na pouvoir ya okende koluka na bandako mosusu te, to na pouvoir makila to na kati. Oyebi opopola bato likambo to yo ozalaka likambo te. Pouvoir babotamaka nango, pouvoir babotama totaka, bamisu bakenda kolokota lokota. Eza différent na bao babotami nango. Ya okende koluka, ozoluka, okende kosala barecherche na nzungu ya moto na biso, na nzungu na biso moko aso na te. Ate akuta ata te, yo osala obimiselanga banguma, obimisa na lingi na banumero eza ebele papa, posa nzungu naza nango opesaka solution bato nyonso na mokili. Lelo nabo baproblème, lelo naye makambo ave vieux Di, nabonanga makambo banzungu banini, nalingi te. Maître Viper, tobetaka lisolo mpo lelo bato baza na soif ya koyeba vieux au juste eza nini. Vieux azobela to eyaka ndenge toyokaka o vieux abeli, vieux akufi, eza kaka les zones te azobela ya solo? Te, vieux mpenza aza malade, ezwi mwa ntango molai par rapport abundi mpe toro. Obiki moto abandi kati depuis 72. Bon, bachoc wana kunga na botami te. Bachoc wana moto emanifeste sikoyo na mwa âge epusani na mingi. Toloba vieux azalaki na CMK, CMK longo akotaki HJ, HJ na miniti oyo ministre ayaki wana, gouvernement toloba nde ezwi. Gouvernement congolais mbalo ereconnaître vraiment, ezwi charge. Nde ezwi charge ya Edingwe, batindi ye libanda. Na miniti oyo toloba aza na Maroc, azozwa soin. Chaque jour tosololaka na appel vidéo pepele bana, madame ne mama Misi na membre moko ya gouvernement bapesaki, bakendaki na bango. Donc nakanisa boyoki balezondi, totika balezondi. Ah, aza na HJ, ake te, oyo baboyi oyo yambe na avion, nyonso wana eza lokuta. Mais toza na lisusu kuna te, toleka na tozongela yango nsima ya boko mpo tozongela nsima to makambo ebele. Toloba bango mbango mpo tokende nokinoki mpo na minute na biso na TV eza kaka moke, 30 minutes. Maître Vivian Mukuma, balobi lisusu ke vieux alobi ke ministre alobi azotia jubilé ya vieux. Vieux alobaki ke no kati na mission na biso, alobi kati botamaka nango, bakufaka nango. Ntango asala jubilé, akotika kati to akobunda kaka? Te, na moment oyo akomi abunda lisusu te, mpo bachoc aza nango deja eza makasi. Azwi choc wana na kati, azosala jubilé mpo atika kati, azwa ceinture, adépose mutu oyo akowela ceinture. Biso mpe toza wana, tokotia motu. Ah, ah. Soki atie ceinture Magela kuta abaki yo komeka te mpo yo aoma kota osimbelo te. Magela aza mwana kotala nga baniveau na ba Magela. Ah, Magela te. Wana mwana. Ata lipasa mpe natangi te. Ye mpe te, lipasa kuta akima ngai le Denis Kamba azalaka, son excellence Denis Kamba azalaka ministre ya sport, atia komba ya ngai na ye awa na stade, atia moto, atia bambongo, mais lipasa tula mwisi aza wana eza soki kolobaka te, toeffacer kote wana. Donc toeffacer bino, tobeta lisolo sikoyo, toloba loka toeffacer bango. Champion Edingwe akobunda su te ndenge oyo esiso, mais na kala te awa nauti kolanda lien ya bandeko na ngai ba internet moko alekaki émission na champion Edingwe. Edingwe awabi avant ya tika kati faut batia abunda na Undertaker, po lokwa bobike ilki aza technicien, ye alobi bolokwa Undertaker azalaka féticheur, abunda na Undertaker mpo atika kati ese akobunda mama. Bamona Edingwe aza na mystique ya kosankana te. Me atengi na miniti oyo ndenge aza wa no basali jubilé te, so batie bamoya bunda Undertaker, azwa mpasi wana, asimbisa yango ata motu moko nzela. Oh. Ata nga kosimbisa ndenge mpasi wana mpo abeta Undertaker. Yozaka na Undertaker. Mona Edingwe aza kwa système ya mbisi moko azalaka na mai, aza moke, mais so obimisi na mokili azovimba. Mbubu mbubu. Yoyebi mbisi wana? Mbubu. Ye aza na système ya mbisi wana, ozomona mokie mpo Undertaker amelaka bavitamine, avimba. Edingwe eloko kobima koti na kati ya terrain, akoma plus que Undertaker. Ah, soki lelo gouvernement endimi etia bambongo ya jeu, babengisa Undertaker, yo lokola mwana ya Edingwe ozo appuyer vraiment babunda? Ata yo moko ozokela. Biloko nyonso tu vielere atiki, biloko nyonso, biloko nyonso vie eza awa. Me nga na kanisa nde atika na Kamba te. Te, na Kamba otika, na Kamba akendaka ye motu, biloko yango eza na kati ya temple. Atikelaki yango nde yo? Eza mpo na ngai. Soki aza na besoin kaka abunda, viper oza wapi, bozwelanga kaka eloko wana, circuit kaka nayelanga yango, esili, asali numero. De bino nde boencourageaka Edingwe abongwana te? Edingwe abongwana ndenge eza bokoko batikeli, aza kwa chef coutumier, batikeli pouvoir. To bayo nde oza obongwana no te? Na kobongwana ndenge eza biloko ya bokoko, tokenda kozwa bizoza, eza pouvoir ya bokoko. Soki omoni kokotika, seke faut céder na motu kaka ya famille nete Edingwe atiki, atikeli nga yango, mais soki aza na besoin abunda, na kozwaka eloko moko napesi ye. Ah, nde to bati tozalaka a toomona wana toka Edingwe abombisa nde babongo epana. Nyonso yango eza wa. Bongo mpe namoni yango na temple Edingwe. Kasi na biso ke Edingwe biloko nyonso abombisa yango awa, yango ezalaka awa, mbangisi akendaka. Première fois namona ekeko ya koko. Ye wana. Ekeko ya koko, donc batie makoko. Yango wana oyo mwana Edingwe akufa, ye de Jésus. Ah, boyoka likambo mosusu, ata bino mo bandeko botala, tozolela de Jésus, nzoka bakoti ya molimo ya de Jésus na kati ya ekeko oyo, ata bino. Pouvoir eza ya kosakana te wana. Soki oyo biso eza ya nzungu, eza makambo okende kozwazwa te, kobanga nakende koluka te. Ah, soki olobi kaka ofungoli na kati. Te, kofungola te, kofungola te, kofungola te. Nalingi na makambo ya kofungola lelo te. Naboye banimero babimisaka banguma. Ah, namona deya kote chaînette ebongwani nguma. Ate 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 te kote. Ese omoni teke lelo naye na kamera nga moko, bacameraman nyonso soka baoki epa na yo, balinga esuku oya te. Fa yango nayoki bapancarte ezalaka, motu mosu akoninga aza nde na oyo ya gourmette, mosu akoninga aza ya mayaka ya luketu, mosu akoninga aza ya chaînette. Wana alata kaka montre bima nguma to? Eza pancarte mosu, eza protection, eza na bafaçon ebele oyo bapesela yango bato. Ozomona, ozwi protection nome ya chaînette, ya montre, ya gourmette, ya mayaka, yango mpe ngo naza nango awa, eza protection na ngambo, ezalaka nguma, soki ekwei na se na se numero abongwani nguma. Bolimbisa bo bako champion akataka bato baquestion, bolimbisa, baquestion eza tellement ebele, ntango nange eza moto yango bomwana okatakata ye mbangu mbangu. Maître, tozala mwa malembe place wana. Protection neti protection nini? Ya bacoup de tête dans le vide, ya ba koprotéger ta mosusu mbongo no elimwaka na commerce, to protection ya nini au juste? Protection eza ya nyonso. Okoza na mbongo na yo, motu oyo amela yo mbongo, peut-être opesa exemple, oza na mbongo na yo, moto ameli yo mbongo, oza na besoin récupérer mbongo na yo, soki epa na nga, tokosala numero, okozwa protection, okozwa mbongo. Dede amoni oyo boye mwa bisi. Ye moko na malembe. Oyo gouvernement azalaka na niongo na yo, bafutaka te, soki epa maître Viper, okotika mokanda mbala moko, premier ministre asigné, ekoti na budget, babimiseli yo mbongo. Ata gouvernement? Oh papa, bongo toloba gouvernement so aza na niongo na yo, yaki epa na ngai, okozwa solution. Zela. Eza tiko teke, eza pouvoir ya basetre, tokende koluka te, champion local. Na oseka parce que nayebi bato bana baproblème oyo baluka basolution, nzoka solution ezali. Awa koke mosika te, pouvoir yango. Mwana Kasavedi. Kosakana te, eza ya bokoko ya biso kuna ya Bandundu kuna ya Moshi. Hein, ya bolobo kuna. Ah, awa blague te pouvoir vraiment nde eza awa. Hein, biloko ya yumbi eza awa. Mutu afandi yoka to tuna question mosusu awa parce que hein, toyebani totanga bakombo te mais babengaka bengaka mpe mo baleyaka balobaka afandi boye aza na libala na ye ya bien surtout bana poto eh, wana toza clair aza na mobali na pasi na poto baokia mpo bato ya poto bakembaka vraiment abunda na mobali na ye oka mobali pa bato akimi kote basali ye banimero na batemple na bino kaka bato na bino kaka ya kote oyo abeti mobali ya moninga ya poto mosingi mbongo nyonso ya poto omoyaka Kinshasa omoyaka Kinshasa moto ya poto aza na besoin azwa protection mobali na atikala ya ye sikoyo ngai naza na formule ya liki ya libata liki ya libata esundeni ya maître Vipia liki ya libata esundeni lokale formule ya liki ya libata mo liki ya libata so nasali yango formule natyango na moto soki nayebi ke libala yani panzana soki ebeti kano pu obiso liki ya libaka nde ezalaka na nzungu ekopasuka nayebisi yo soki ezalaki libala epanzana epanza so esengi nimero wana nasenango ke libala ezonga ezongi wana eza formule ya liki ya libata ezongisaka mabala epanzaka mpe mabala baformule eza ebele puis soki oza na besoin ya mokanda awa blague eza te na journée moko te wana place wana nasali témoignage eza na moto moko abengaka ngai nayakani awa en tout cas apesanga solution azalaka na Chypre Chypre mpe kuna nayoka kaka jour wana Chypre awa solution ezali oza na bikakatano place ozali yeba yango kozala na doute te soki deja omeka meka meka ah kutu komeka te yaka nde pene otia maître Viper na preuve maître Viper solution maître Viper ngai alingi osala numéro moko oyo elakisa nga ke kosala nguma te numéro moko elakisa ke oza mana biloko ya bebi nguma te nasala banimero trop nguma te nalingi ya nguma te nangaka tozala kaka ya koloba banimero te komisela ngai bapaki ya bambongo te te nasala banimero trop mais baportefeuille magique mpe ezali awa oza portefeuille magique ya 1000 dollar ezali ya 500 dollar ezali eza bamarke ebele ya montant nyonso ya ba 100 dollar ezali ya ba 50 ezali ya montant nyonso oyo moto aza nango besoin ezali awa toba bino epai na bino kisi nde eza lokola mwa commerce kisi kasi kisi eza makambo eza protection po boye otika no biloko polele polele moto aza na besoin eza koyepa munganga moto aza na besoin eloko mais faut zwa traitement po tona bato ebele bana badifficulté bana baproblème bazoluka basolution mais baotambola mais bazwa basolution te mais faut nalobaki ngai napesaka bato solution na kati ya Congo awa moto aza te kaka maître Viper aza awa na koloba mingi eza te papier yango maître local nabwaki papier okotelanga papier wana papier yango ya maître local nabwaki yango na pangosi na montoki. Allo pouvoir sacré, allo pouvoir sacré, allo pouvoir sacré, allo pouvoir sacré, allo pouvoir sacré. Esprit d'ancien, esprit d'ancien, esprit d'ancien, esprit wana aonikanika kaka papier yango papier mouchoir. Esprit d'ancien, esprit d'ancien, esprit d'ancien, esprit d'ancien, esprit d'ancien, esprit d'ancien. Pouvoir magnifique, manifeste-toi, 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 manifeste-toi. Hindu Sankara, Hindu Sankara, Hindu Sankara, Hindu Sankara. Aokatakata ongamona ovir. Diable Samara, Diable Samara, Diable Samara, Diable Samara. Pouvoir sacré, pouvoir sacré, manifeste-toi. Papier ezokata na bitini bitini. Manifeste-toi, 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 manifeste-toi. Hindu Sankara, Hindu Sankara, Hindu Sankara, Hindu Sankara, Hindu Sankara. Etikali ndambu moke na liboko. Réaction rapide. Hindu Sankara, Hindu Sankara, Hindu Sankara, Hindu Sankara, Hindu Sankara, Hindu Sankara. Ekomonela forme ya mbongo. Hindu Sankara, Hindu Sankara, Hindu Ah, maître. Hindu Sankara, Hindu Sankara, Hindu Sankara. Pouvoir sacré, pouvoir sacré, pouvoir sacré, pouvoir sacré, pouvoir sacré, pouvoir sacré, pouvoir sacré. Ah, ebimi mwa 10 ko. Maître, mwa 10 onga na kozwa yango te. Te, nakokabela yo mposa transport ya kokende Kasi te maître, pesa ngai te. Yango te. Ah, maître, pesa ngai te. Pesa ngai, pesa ngai mwana. Wala soki mbongo yango eliamaka. Eh. Olandi? Maître, nazwi yango na olia yango nanu mpo na ndima. Olia te ndenge eza mbongo yango ebimi. Bon, olimbisi parce que déjà jour moko obimisaki mbongo wana naliaka opeyanga soki 400 dollars. Baliaka. Naliaka. Nalakisi kaka ke seke awa solution ezali. Ata papier na nzela boloko tona osala numero. Ata papier ya masanga oyo bato bamelaka. Soki nalongoli na invoke mbongo na bar bato bakomela bakolangwa. Maître, papier mouchoir mouchoir eza te na bimisa mosusu. Ah, papier mouchoir faut kita na soki osomba papier. Papier nazalaki na kaka moko yango wana omona bwaki na pakona elongi. Epai nazala ata bapapier misato. Kasi sikoyo koyeba ndenge nini ke numero esalama wana, oyeba te, eza brusque. Mettez-moi 100 $. Oyebi ke banumero ebimaka ya banguma, bambongo ebele, bamapigeon, mais lelo sikoyo papier kaka ya pamba nde nasali numero mpo comprendre ke awa solution makambo ezali. Moto nyonso aza na problème, oza libanda ya mboka, kisi eza sans frontière. Soki oza na besoin ya makambo, otambola, okutana na bato oyo ozwa solution te, sa maître vipere na épreuve, ozwa solution. Likambo nyonso oza na yango, oyo obelisaka mwana maladi moko boye, maladi wana esilaka te, babwakela yo mokongo, nzoto pasi. Oyo babwakela bana bakimoyibi lokwa ya koloka. Nyonso to wana na kosalisa yango ekosila. Oyo nyonso oyebi ke eza ya spiritualité, soki oyepa maître, ozala na mboka nini, pouvoir eza sans frontière, ekatisaka besangi, ekendaka, epesi solution mpe ezongi. Oyo eza bokoko na biso, ekataka te. Bato tu bana libanda mboka oyo batia biso na preuve, bazwa solution. Maître, question moko eyelingaka nde na oloba, ah, question te, mais mwa elo moko eyelinga na raisonner koloba ke eza na bato ebele bapesaki edi confiance mingi, ocomprendre, parce que vedi asala bamisala oyo tomona, bato bandima, epesa basolution. Tala kaka ke non, na président na biso Mobutu ande koke kozwa kisi na ye ya pouvoir esika ya vedi. Lelo soki motu moko ya gouvernement to motu moko boye ya politique alobi, bon, lokola vedi aza maladi, aye epai na yo, okopesa solution, ekobotelaka baproblème te? Ma nalobi, Pierre Edingo apesi nga confiance, seke ayebi ke oyo nasalaka deja ya makasi koleka. Mpona ebimaka libanda ya mboka, nake traiter mpe baprésident misusu ya libanda ya mboka oyo, basénateur mpe badéputé mosusu ya libanda ya mboka oyo babengaka nga, nakendaka, bazwaka solution na makambo. Eza première fois te. Oyo aza na tembe, amona, aya akomona makambo oyo eza bokoko na biso, pouvoir ya baancêtres. Soki naleli ekoloba. Elonga namoni kaka confiance mpo namoni ekeko, namoni yango esika vedi, namoni yango mpe su. Na biso eza pouvoir. Donc wana nde mwa confiance eza mwa. Seki alobi ke mwana na ngai na miniti songo na kobunda lisusu te, ndeko na yo die aza na poto, yo moto oza na kati ya Kisasa awa, zwa makambo nyonso yango, nzungu ya bokoko ya biso ya pouvoir ya famille. Soki yo mpo omoni ke okoluka otikela moto, okoluka motu. Eza royaume oyo biso, eza royaume, eza pouvoir ya bokoko. Bongo topesa na famille mosusu. Soki namoni ke nga mpe ke moment moko ekomi na céder, nakoluka moto aza na nsima, zwa bokoko yango, nzungu. Bacédaka pouvoir ya famille te. Tozomona pouvoir ya famille bacéda yango, mais bokosila ti. Mais papa, oncle na apesaki, apesaki Shakira ndambo. Shakira azwa ndambo, mais azwa ndambo oyo pena ya kati ya nzungu te. Apesa ya libanda. Mwana na ningako mpe mingi, nakotika mpe bete zwa moloko yango wana, mais oyo ya nzungu mpenza yango oyo, oyo moko Edingo place ande kovanda eboka yango, yango oyo ye moko ande kovanda kaka boye, aosala baprière, pouvoir ezotala ye. Soki alobi likambo a eyokani. Maître, tozoespérer soki champion Edingo aye, lokola adécidaki abunda na Undertaken, soki alobi ke gouvernement ndimi ke abunda na Undertaken, okozala nsima na ye, okopesa mwa eloko? Edingo soki azali na besoin abunda, gouvernement nde moto etia bamoyen. Soki gouvernement etie bamoyen, asimbisi mpasi te, ezaka likambo ya mpasi te. Ah, donc gouvernement likambo ezaka likambo ya mpasi. Mais oyebi ke président ya États-Unis na minute oyo ye mpe azalaka ancien catcheur, bakoki mpe konégocier kaka bamboko babie non, président Trump, mais awa mpe nani, champion na biso mpe aza catcheur, mais alingi abunda mwa. Mais namoni ekomi trop tard, mpo déjà gouvernement nde déjà batie bamoyen nje basala jubilé, nde batindi basoin lisusu. Namoni bakolinga lisusu basala baspectacle makasi lisusu te. Namoni bazo honorer na ndenge eke aza nano vivant. Omoni makambo baloba, nandimi te baotia so bambongo, atie bamoyen nje mpo abunda, batie bamoyen nje mpo batika kati asepelisi bato ti stadium atondisa bastade ti lelo nano esalama te. Mais azotika kati ma atika kisi kaka. Balanda Edingwe. Kati ceinture apesani kuna, mais kisi. Nga mona olanda ceinture na kobeta na kozwa yango, nayebi secret. Ceinture lokale. Ngeloko etesaka. Secret. Basali na bino jubilé, azwi ne ceinture, apesi kuna, mais kisi apesi koto. Kisi yango bon oza. Ah, ngai ye. Champion lokale, oza na ndako ya kisi. Mpona nika kisi epapesa epa na bino. Famille te, bokisi Edingo alokota na nzela, eza bokoko nde epesa ye po azala yo Edingo. Oyo bazozwa mpe bizwazwa bayebani, Edingo eza nzungu ya famille. Lokola eza nzungu, akopesa mosu azaki ya libanda yango. Bashakira azwa ata nyonso yango oyo. Mais ata bishakira na kabila badéchet ye porta mwana kasi. Azwa. Ah! Po biso sikoyo na coutume nazo pouvoir ezalaka epa bana kasi. Lelo okufa ebake mwana kasi akobala mwasi na yo. Ah! Ah oui, azwi mwasi na komobota na ye mpe bana ya pouvoir coutume. Nayebi te, maître Vipère, pesa biso message moko clé mpona toshite. Message eza kaka ke bato nyonso balingaka mystique, balingaka catch. Maître Vipère oyo deux fois champion ya mwamba, moto abetanga aza te. Ye yo deux fois champion, alakisa bakisi na bafaçon tout. Bato baya na bakisi te, bamena domina bango. Kaka ya koloba ezaki bato nyonso bana baproblème ya vie oyo eza makambo ya spiritualité. Omoi lelo nakipe makambo ya ceinture te. Lelo nabai nasolaka makambo ebingo. Kozala na doute te. Oza na mboka nini, na Europe, na Asie, na Amérique, na Afrique, problème nyonso oza na yango oyo eza ya spiritualité, oyo ya mbongo, oyo ya maladie, oyo ya financement, oyo bakanganga mbongo moko boye quelque part, moya kozwa yango ezalaka te, maître Vipère aza calme ya kopesa solution likambo wana. O mwasi wana akimanga, babotolanga mobali, babotolanga mwasi, onga mokongo mpasi, nga libo nyonso tu oyo oza na yango mposa. Oyo nabotaka te. Mpasi onga batanga nyoka nkangu na famille, maître Vipère, soki oye, ata oza na mosika, na kotinda basete na yo. Biso kaka kota na douche, loko okota na douche, biso tia mai na kopo, difungolo mona limero yango ni mutu na délivre makambo nyonso na nzoto na yo. Et puis nabosani te korappeler bino ke maître Vipère asengaka na ye te ke o nde nasala mosala a ofutaka autant te. Ye asalaka nao mosala ntango omoni solution. Yo moko sikoyo, mbongo nsima, mosala liboso, mbongo nsima. Oye, omoni makambo na yo, après ofuti ngai badroit na ngai nde tokoyokana na numero na ngai. Yango ya koloba mingi eza te. Numero eza yango na opesa: plus 243 85 57 038 09. Na bandeli lisusu: plus 243, code ya mboka, 85 57 038 09. Maître, eza na WhatsApp ya numéro? Numéro yango wana ya WhatsApp. Wana nde. Nakopesa babonne guérison na Elingwe, moto na ngenge, esika aza na Maroc. Nakopesa bato nyonso ya poto, Gérald Mbaka mbote, Di Edingwe mbote, Mauricenti mbote, mare Amisi esika azali, et puis bato nyonso balingaka Vipère Mupuma oyo Edingwe atikeli makambo. Tembe esili. Bino bato bozalaka na tembe, onga katiaki fulani, tembe esili. Biloko Edingwe eza awa, ye yo botia na épreuve, bokozwa basolution makambo nano bwana ngo mposa. Merci. Oui, je m'appelle Maboko ya Nzambe. Nakomi na suka, je crois bomoni ke nakele émission mbongo na ba question ebele, mais temps na ngai ya moke, parce que boyebi ke ngai alekaka na YouTube, naleka mpe na TV. Na TV bato yanga mwa temps moke yango na kati ye mwa mbangu. Tokozonga so mokolo mosusu, tosolola malamu, toyeba pa nayebi ke bino bolela kisi, bolela kisi, mais tosana se moke. Nayebi te, maître Vipère, babi motu epeli moto kati bomona ntango akota, motu ezopela moto. Maître Vipère, nayebi ke mwa quelque mbote esala bende. Napesi vie nanga Prosper Bakini bambote ya trop, Jerry Kitola, Edi Engende yango oyo, kasi nayebi babongo Shadrack Kilombe yango oyo mpenza, Brunette Lonzoka. Nalobi ke tel père tel fille, Chanel Bakini, Chanel Bakini, nabwaki. Vraiment, nabwaki mwa de kombo lisusu: mama Béatrice ya Bukasa. Et puis JR. JR Production. JR Production, bambote na esika ozali. Naye botalaka mpe kote oyo ozokanzaka bakomba, botalaka mpe kote oyo eza te, botalaka mopanzi moko. Basalamu na bino yango wana mpe napesi mbote te, nabosani nkombo. Bambote na bino nyonso na bafani nyonso bolingaka maître Vipère. Tembe esili, otali yango de focance ya mabe. Natali soki elimwe te, natali soki elimwe, natali soki. Tembe esili, Vipère naa na kati ya temple, obenga basetre liseke eza te, champion lokale. Biro na ngai technique mobimba, napesi bino mbote ya trop, lokola mon DG Tite Elongi, moko na ngai Papi Fala. Kasi nalobi nabwaki mama Jonas Mazawel, Joye Yozike, Benjamin Mosiboni, ingénieur Die Mosiboni, Miranda Joseph, Diane Omoy, mwana 12 ans na banginga mikolo Mimi Shungu. Napesi mbote epai ya bacatcheur nyonso ya club na ngai ya Nouvelle Formule. Boza ebele, me na otanga bakombo te, me bino nyonso tu napesi bino basalama. Ah, ya solo mama, nakomi na solo koloba Benjamin Kamba, motema ya ciao.